Correcteur News TV. Correcteur News TV. Awande correction, il y a news tout. Donc, Awande, on assure quoi. Suivez Correcteur News TV. S'abonner massivement. Correcteur News avec Yemoko Rachou. La caramel. Check, c'est pas pareil. Bote bande kubalandi bozuli baku vraiment ya kolanda biso na ngonga oyo Rachou la caramel tokobela nini toyebi que mois de mars mobimba ezalaka mois dédié na basi ngo tokoloba nini o tokosola ngana bino lelo na linga mingi ko beta lisolo lelo na moko ya bapandisa ngo azali pe moninga langa mwasi oyo tokolobela na ye ba droit de femme ni koloba nini pe lolenge nini depuis tokotala pe ba avancer est-ce que ezali depuis parité ezala ko sengama lelo déjà 2020 mkonza mboka lobi année d'action 2020 na boende 2020 biso basi eloko nini toko sala poto la sake tozali vraiment en action peto sala lolenge nini pona ko bousculer to pe pona ko arracher parité wana penza ya solo za penza 50% ndenge ezali vraiment ko sengama Rachou la caramel je reçois les lots balobi Diane a ko se présenter devant Bino Diane ngana peso déjà mbote Mbote Rachel, mbote na batonyo so bazali kolanda biso na Correcteur News, chaîne bino bolingaka mingi eza ngai. Je crois que bamsusu pe bayebi ngai naza Diane Walembo la Suprême, naza pe na chaîne YouTube nanga Diane W la Suprême Télévision. En tout cas, merci beaucoup na abonné au pe yanga ya Diane W la Suprême Télévision. Bozali ko s'abonner massivement. Voilà et naza wana lelo na invitation ya Rachel naza ya yo lelo. Merci vraiment Bolandi. Donc après c'est bien pour comprendre que azali vraiment moko ba pandi sango pe azape na chaîne ya YouTube na ye donc bino ba kolanda bo s'abonner na ba chaîne na biso tellement que to tindi la pe déjà ba lien bo s'abonner. Merci de donner ma weja le to kosola vraiment Diane balobi mois de mars ezali mois mobimba o ezaka bongo célébrer pour na basi ezaka kaka le 8 mars té mais le 8 mars tout le monde a bongo basi bazala qui vraiment en panne to sala qui peut ba analyse sur mambo ya ba le 8 mars wana mais loko moko eza ko sala passe za ko mona lenge nini ba vidéo moko ba photo za ko circuler sur le toit bazo mona basi ba vandi liboso na ba panne ba vandi liboso ba bouteille ba je crois ezaki ba tembo to pe ba castel liboso à table tala ebele bisu balaki si après ça va comme la bongo ba koy na se ba langwe. Alors, on a évité analyse ni au sala par rapport il y a comment on a vidéo wana, ba image wana, surtout que zali moi si peu aux amours pandisang. En tout cas, c'est regrettable Rachel comme on a tilelo basi bazali ko comprendre tes sens il y a lutte. Oyo bango bazali ko mener chaque année. Tozalaka na chaque année na thème thématique moko oyo ezalaka na niveau national pe na niveau ya international. Mais batu basi mingi nan ba comprendre en côté. Alors que le 8 mars ou mois de mars, le 8 date wana ezalaki décrété depuis les États-Unis na 1970 bisiko wapi basi ebele ba kufa pour kaka baye bana ko arracher droit au bango bazali koluka wana égalité entre l'homme et la femme mais c'est regrettable na 21e siècle otozanango na RDC basi nanu bazali ko comprendre en côté en tout cas je ne sais pas c'était sur toute l'étendue de la RDC mais puisque tozana Kinshasa la capitale toyebaki na kotambola parce que to ba panzisa ngo to vendre sika mon côté esengeli to kende na ba commune na ba rue ya Kinshasa comme on a lolenge nini basi bazali ko transformer journée ou ba transformer journée wana na fête alors que normalement le 8 mars ezali journée à fête té ezali journée au moins c'est sengeli ça la bilan et sengeli journée au moins ça la analyse ezali journée au moins si sengeli ya mituna nazalaki wapi lelo na komi wapi nazo kende wapi mais c'est regrettable car constat au sala qui constat moko amer même constat on ngapena bina ko sala c'est vraiment triste malgré tozolo babiso ba panzisango malgré ba atelier malgré ba conférence malgré ba organisation ba to bazali ko bunda lolenge nini ya ko tombola mwasi mais ezana basi oyo tilelo bazali ko comprendre été bamso ba keza ba jeune fille mais moi j'ai vu de maman de grande dame azali ko bina na ye amoni ngo lokola esengo alors que so tuni mama wana asala wapi
peut-être elle te dira que à ça la raté, elle c'est les ménages, elle c'est la maison, elle c'est la cuisine, elle se limite là. Alors que lelo ils ont la basi oyo balingi ko zala au même pied d'égalité que les hommes sur le plan professionnel, pourquoi pas sur le plan en tout cas sur tous les plans. Batumususu balobi basi balobi non barité wa tozali ko réclamer wana basi tozali réclamer ngala mona ngo sens aux amoicité ko confondre parité il y a vie conjugale na parité il y a vie professionnelle. Na vie conjugale l'homme restera l'homme, mais na vie professionnelle moi si na mobali et sengeli bazala na même pied d'égalité. Moi je me rappelle pour attendre entreprise moro ya place à Kinshasa awate to mona moi si mobali azala DG donc balongoli mobali batie moi si même fonction mais salaire différent. Mais si ko biso tozali ko lingate na même fonction et singeli rémunération ezala égale équitable. Pourquoi moi si mobali azozo par exemple $10,000 mais moi si tant a commis DG dans entreprise mo quelconque bazo payer $5,000 pour dire que non il y a ça moi si il y a ça la musala makasité azana ba collaborateur. Non, il y a des femmes compétentes, il y a des femmes intelligentes, il y a des femmes capables. Donc ezali pas si mingi. Merci vraiment en tout cas l'analyse de tout ça là vraiment ezali pas si comment dans le lingeni ba vidéo na et sur qu'il est en tout cas et fingisi biso pe fingisi même na journée wana. Pourquoi? Parce que journée wana ezala ki journée au moins si on se fala zo conscience ezala la journée à conscientiser basi ba yeba que valeur na ngezali nini na ko sala pour que na valeur devant batou na ko sala nini na arracher nini pour que le lance à la penza na respect devant mibali de l'autre monde ka ba chef d'orchestre chef d'entreprise même coordonnateur chef na biso bazala kaka mibali ingénieur bazala kaka mibali alors to koko sala nini pour to sala défense na biso to zala lelo nesinga ba lelo neto sala émission bo mutana si ma caméra zali de le nema weja asa mwana mobali mais na sala de faire na sala moi je dirais na sala en sorte que lobby ngapena za na simba caméra c'est si Rachel toza bana basi singi to louer pe ba effort ba avancer sur le plan ou bien du côté féminin na yebi nga nazana ministère des ressources hydrauliques est-ce que vraiment ba avancer ali bien sûr je connais des femmes ingénieurs oh bazo défendre musala na bango valablement na yebi ba caméra women na monde na biso ya média oh lelo pe ba caméramen oh mibali ba côté les maté des caméra women compétentes des caméra women oh soka zuyo image yo tuni oyo nani azwinga image oh mais c'était une femme. Je connais de femmes docteurs, je connais des femmes en tout cas basi ba koti na ba niveau nuance. Pour la question non par rapport à avancées, oui, il y a des avancées, il y a vraiment des avancées. Basi bazo comprendre. Tu la même na niveau scolaire. Avant tozalaki to mona kaka bana oyo bazo kende l'école eza ba garçon. Mais lelo et comme ba fille, so tali to pourcentage ya ba fille na école primaire ton école secondaire au monde c'est plus les filles qui dominent mais mibali baza sous na tomoko élevé te que les kabiso pour dire que musa les autres salema mais eza il faut reconnaître peu que eza ba misusu bazana nous ignorante ou bien balingi na bango kondimango te balingi bazalaka na niveau o ya bango mais par rapport aux avancées il y a des avancées il y a celles là qui ont compris babi que non en tout cas je suis une femme je sors toujours la première de la classe, je dois maintenir ma position. Non, ça toujours première de la classe. Moi, je connais une petite fille. Moi, je serai toujours la première de la classe. Et à cet âge-là déjà, la fille qui réfléchit de cette manière, si au comme à niveau universitaire, à ici, à Olingas garder toujours primaire, à toujours au-dessus. Il y a mibal. Bah si va comprendre, mais moussou soupé, non nous va comprendre été. Alors pour dire qu'il y a encore beaucoup à faire, il faut enseigner to lo bakaka et bana oya biso to bato na va comprendre été et sengeli va comprendre lutte na bango eza nini journée sens il y a journée wana ya le 8 mars eza réellement nini eza fête eza moment oyo basi et sengeli ngolo baki ba eza moment ya conscientiser moi si ya koyeba na ko laksa moi si ozanani valeur no eza nini okoki kozala nani na vie okoki kozala na société lelonga na kolobelo moko. Tant que Bassina ne va comprendre était les femmes congolaises, tant que nan va comprendre était to demeurer na pauvreté na RDC. Mais au moment où moi si à reconnaître kaka moi si naie, ayebi qu'est-ce qu'elle vaut au moins na développement beaucoup na biso kenembango parce que moi si ceux qui a eu engagement ya ko sala eloko moko quelconque a sala ngo avec tout son cœur avec beaucoup d'amour avec beaucoup de en tout cas il s'épanouit alingi à ce que ba applaudir yé ba reconnaître yé ba sala
en tout cas c'est comme ça. Moi balobi motuna mo batuna ki balobi obiso basi to milingara te ezala kaka so moni moninga par exemple ndingo sa na cabinet bo mutako mo sala déjà jalousie ce qui moto sali mo ba au moins ba innover hein au sali mo innovation mon boye pour moto ya ko applaudir to ya ko tcha le boko soutien et ça la vraiment te biloko moko bongo alors to ko avancer ndenge ni tant que non to se soutenir te surtout que thème na biso ya national les ayo ko le bac ya national le bac non to se soutenir levons nous pour défendre les droits de la femme et la basi et la mibali to se lever donc tout élément alors ce qui ngana telemi pour na likam na yote bien na ça la peut-être manifestation bo na ko soutenir yote ou avancer te ce qui yo posa le comme madame na betelo maboko te et que ça la vraiment qui to côté mais balobi biso basi to ça toujours contre biso moko basi to linga ko avancer te to linga moninga a avancer te yango monaka na entreprise ça vraiment pas ce monde que non directeur wana soka za moi si oh no surtout za ko kambala si wana ye ezaka mbutu jalousie tout ça et tout mais ce que ça mobali ndi za directeur au mona respect à l'heure même ya ko yana era musala baso banga même na era réunion ce que balbaki réunion za la 8h au mona basa ko respecter ça la réunion déjà plein mais ce que ça ka moi si conflit. En tout cas, entre nous les femmes, hein, c'est vrai, Constant Saliwana, namona qui en même pendant élection à tous les niveaux législatifs, présidentiels, tout local, tout le monde qui en basi, tout ça na difficulté, il y a qu'on se soutenir. Koloba ete ce qui a commis wana sia a commis zwa a commis mona na voté été et là autozong sa biso peso so sima na lutte na biso eza yango wana alors que ezali honneur Rachel elo soki yo oza par exemple présidente de l'Assemblée nationale ndenge lelo madame Janine Mabunda aza présidente de l'Assemblée nationale ngesenge na soutenir yo ngesenge na applaudir yo parce que yo okobenda ngai obi que non j'ai une amie Diane azana na telle chaîne ou bien à tel ministère ou bien à tel endroit mais elle est intelligente et c'est ngena benda epembe nanga to na biso pe ya croissance et comme mata na ba entreprise et comme mata na ba institution nyonso ya mboka na biso Congo donc to se soutenir te en tout cas Constant Saliwana c'est vraiment vrai il y a pas à discuter il y a pas match basi to lingana kate voilà pourquoi to ça la effort to ça toujours effort ya ko lobaka ko conscientiser ka basi et sengeli to lingana to se soutenir mibali lelo lobi na sala ki micro baladeur moko na meko tuna mibali balobi biso toko bloquer droit ya moi cité et en plus basi sengeli baye bango que ce n'est pas un cadeau et sengeli ba arracher yango. C'est un monsieur qui m'a dit ça. Abi lelo mibali balakisi déjà ba limite na bango. Et sengeli bino basi bozo relève mais bozo comprendre ngo nanoté. Alors ce qui moi si oyo par exemple né na pesi exemple aux assemblée nationale yo si comprendre aux déjà président de l'Assemblée nationale nge sengena soutenir yo parce que yo ko matisa to ya développement ya moi si na société na biso to na communauté na biso. Donc pour dire que basi et sengeli to lingana l'amour du prochain du côté féminin et sengeli primé ezala makasi maman déjà aza na motema munene maman zana na motema ko se supporter c'est vrai basi toi na ba caprice c'est vrai basi toi na ba comportement mo bizarre de fois moni ninga mwasi masele loro mo boy ko tomboka ningo ko ki ko supporter moninga na mobali ningo pour supporter moninga no mwasi boko beba na lelo lobo benzi madame en tout cas langage non lobela nga fois passé ça la nga bien te na salaki bona zaki penza verser boroyo ka ninga ni ko solola bo arranger à l'amiable de sorte que bo kende liboso mais ceux qui ezaka ka bozana ba rancune bozaka na ba problème ebele bolingo ezate toko avancer te ata to gagner na ba micro ata to sali ba atelier ata to ke ba conférence to ki ba mboka nini toko avancer te parce que bolingo eza entre bisoté donc d'abord faut biso moko basi to lingana nde lutte na biso ekokende liboso. Vraiment merci mon analyse sali wana lisusu motuna mosusu batu kwa kotuna balobi biso ba pandisango c'est faut que otoko sala vraiment ezelo komuka motuya tozoluka ko conscientiser basi tolinga toujours bito benda basi ba mata niveau pour que biso kande to benga balobi toza ko se voir pour que to arracher parité otoko senga wana eza malamu toza ko aider ba maman ebele mais to bosanaka ba maman o bazaka na basimandako to bosana ba maman bakana ba village to bosanaka surtout mingi ba maman o bazaka victime ya viol oyo to ebara te que non tant to ko sala mambo boye tant to ko ebela mois de la femme mois ya mars to
bosanaka bato wana mingi tolobelaka bango te pourquoi tozalaka bongo kotia bango toujours na sima to kotia bango toujours na quarantaine. En tout cas ngana koyebisa yo d'abord de ma part hein nga penza na kitaka na niveau kutu ya se parce que j'ai compris neti tozo exemple ba maman maraîchère ba maman maraîchère lelo baza batu oyo bazali kosala ke biso ba tozo na Kinshasa to ba na ko vivre bien pas bien mais tous à l'aise parce que ba maman maraîchère et ça ba maman wana bazali ko kende côté kana wenze ezali bato bazali ko sala bilanga ezali bato bazali ko la muka tango azo kende libongo ezali bato bazo risquer ba vina ba mataka likola mituka. En tout cas d'abord nga soki na ba kokia otuna nga mutuna genre ya moi sini to koki ko célébrer année oyo eza basi oyo ba maman maraîchère parce que ba maman wana yo nga na ko ça appelle moi sina na bureau c'est vrai nazo sala ba travaux moko scientifique mais bango bazo sala ba travaux moko physique azo lona bilanga ba travaux moko vraiment dur bazo lier ça ba bana na ndako mona za pe na 4 5 6 bana mais bana wana musupi bazo kende l'école bazo tangisa bana na université bato wana bana na ka bazo zo bazo zo promotion na ba entreprise donc ba maman na singeli to louer bango to louer ba effort na bango tant to zo ba yete to conscientiser basi ezaka te bato to mona na baza déjà na ba poste moko élevé non et singeli to kita na niveau assez ngana kita na niveau assez ngalo ba ngana population ngana bangonde base ngana base neto za ranzoto na ntoto jamais na kotika ka base ndeza ba oyo ya sewana ba oyo ba na wenze base ndeza ba o bazana na bilanga na ba njili brasserie na ba daipen soki wapi eza base bango wana base obi maman ndengo lobi to lo balon obi base nde bango obi kende za boy olati kitoko tu parais très belle santé kitoko ba maman na soki bango te mais toi pe na santé te bazo ki bi malaton ba légumes bazo ko zola biso obi ke yondo za boy soko bobi malaton 6h to 5h to 4h au banga on okuta na ba kuluna ba kobotola nga bobi maman na zo bi ma 5h aho manga kuluna te azo risquer vie na aki asali bilanga nduna lelo bimito zindunda tolé to ke na vivre en fait ko na alimentation so misoki viande na yo mettant on somba viande o lia viande pas maté o sengo zo no moi semoule moi fufu moi légumes pembe légumes na sali fort on a poto zo eza ba maman donc du temps to sala ba événement na biso ba analyse na biso na mois de mars bo to pesa bango to boakela bango ba fleurs to luaka bango en tout cas to sepelaka makasi mabisalo bango ba ko sala bakutu eloko mo na koloba moni ba mama wana eza batu oyo ndengo lobaki tout à l'heure ke ba batu ba sala ke biso to zala na santé opotolia biloko eza bio sengeli ba maman peut te expliquer bon net thème oyo babi défendre le droit de la femme des droits oyo biso tozolo belawana ce n'est pas seulement bozana même rémunération que les hommes égalité car na vie professionnelle té même na agriculture et sengeli droit bo reconnaître droit na bino tozana besoin ya respect ya mwasi maman mobali mususu azomona mwasi wana auta alamkaka tongo akenda ko somba mapa to alamkaka tongo akenda ka zamba akenda kolona akina osala bilanga na ye mobala azomona ka akanye na butu a violer to na ba 4 heures wana violer et loko to so telemela yango wana lutte contre la violence faite à la femme ce n'est pas un être oyo ne bobenga biso être faible ou bien mutu moko oyo ya plaisir to objet à plaisir na yo la femme n'est pas un objet de plaisir la femme c'est ton semblable aza aide na yo tant nzamba akelaki mobile alobaki na kosala yo aide semblable alobaki te ke na salo esclave na yo to na kosala oni esengeli ba respecter ba maman wana parce que ngana yebi na kasavu bo maman moko bima 4 heures ba violer pas ba garçon et loko tozo décrier yango wana respect dignité moi si à lokumu ma maman là déjà ngana sala ngalo ku maman la ngina tongo a kikote kana wenza zongi alambeli bala nae esengeli opese respect yo mobali parce que mi bale belé ba koka ko sala ngote bino bozo mona ka ke po azote kana wenza za mutu mongo te amta respecter te akolo bana miso batute non akosa na te maloba naka to maloba te maman Diane na yebi obi ke ndongo to ba mambo respect wana toujours wana on te paye toujours ngi paye to ke paye na cité na biso awa na vinde to kaka mona mobala ko telema bo soki kandezuye to maman to moninga na ye ya mama na yo Diane ata yo moko respect ezati eza moment o photo tombola mingongo to banda ko tomboka to yebisaka mibali wana nyonso tout ne baganga na banzela e sala kabiso pasi ngonga o eza ngo to isa bango kino ba arrêter na biso ba wana soki eza mobali entre mobali jamais mona moninga na mobali lo bakena lo ngwa kuna papa na ezala raté ezala kaka mama no ya mama no pourquoi bongo ya mama no zo finga wana mama ona kam to bimso na momoi mama na kam to pesa yo pe vie mama
wana pe kando se pesa yo soki le lobalite o ba ko respecter pe na vite ba robalo na nani o robala nani o robala ka moi so zo finga salite wana pourquoi même te soko ko baksani na par rapport d'abord moi si c'est énervant si aza source ya vie moi si aza mutubisika oyo bomo ya mutezo wuta amemio durant 9 mois na libumu na yo abokoli yo et peut-être que le papa était absent. Le papa était parti à Kenena, na ba deuxième bureau, toi Kenena na ba mission de service, toi Kende boy. Mais celle-là, elle s'est emmerdée pour aller sa bananaye, elle s'est débrouillée pour aller sa bananaye. Alors moi souana, bozo zo audace, net na ba receveur na biso Kinshasa, ya la ka non lobi wana pas soukut na kotangango. Donc ozo zo kilo wana ya ko bengisa ba insulte. Oyo ezo sala passe. Alors que la maman, c'est un être oyo biso to koki ko mépriser ta. On doit beaucoup de respect na ba femme. Moi si aza muntu o esengeli to pesa les mêmes ndenge to na lingala. En tout cas, je loue vraiment les efforts de notre président Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo na gouvernement naie avant sorti à gouvernement Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo président de la République a arrêté qui publication et résultat. Alors ba qui représentativité esengeli ezala sur tous les niveaux. To mona ki abaki basi esengeli ba na gouvernement naio, le gouvernement naie ba personne vivant avec handicap esengeli base dans le gouvernement naie et ça qui biso plaisir makasi lelo na gouvernement il y a Sylvestre Ilunga au président de la République Félix Antoine Tshisekedi azali ko présider tozana 12 femmes au baza ministre déjà 17% et ça déjà un pas lobby ce qui remaniement to gouvernement mususu na prochain mandat a memi biso na ba pourquoi pas na 25 femmes na ministre na ministère to pourquoi pas na égalité de to lobaka 50-50 tozala 50-50 na objectif na biso yango wana mibali so baza 50 dans gouvernement basi pe sengeli baza 50 dans gouvernement mais pas au déjà c'est 17% bien que ça augmentation moko légère mais c'est déjà à louer à féliciter tozo senga lisusu davantage objectif à moi o eza yango wana ko senga na président de la République représentativité et sengeli exprimé basi et sengeli bazala na niveau ya gouvernement nyonso gouvernorat provincial gouvernorat central basi et sengeli pe bazala bien représenté et que ça la biso kitoko makasi. Merci beaucoup maman Diane. Tout ce qu'elle na moi point mon comme sousou c'est vrai to lobby vraiment awa batba ko landa c'est vraiment bazaya ko sepela po to mona ba commentaire ndenge ko kota mais to lobby boye bato yo ba biso to sambeli ba maman oyo ba maman mareche ba mo baza négliger to sambeli bango alors maman Diane to meka pe ko sambela pe ba maman o bazala violer ba jeune fille bazala violer lelo soki lelo oyo ba violer fille moko boye pa bala na famille wana komi passe o kaka o bale pour la nini ba violer ekututi au moins pe mususu pena boye fiancé na mobali na moi si ba uta soki fait ba violer moi ça le komi lobby o abale lisusuté abala mutu musu mais pourtant ba violer bazala ki na mobali wana bazongi butu na fête tant ba violer mobali akimi et komi pa bala abala susu yete abala moi si mususu mutu o ba violer et komi lié soni et komi lié passi bazala négliger pe inutile. D'abord, d'abord stop à la violence faite à la femme. Stop à la violence conjugale. Violence oh y a ba guerre ou quoi. To lingi violence wana li susute. Tozo lutter de sorte que violence oh et si la namboka na biso Congo. Ndenge la ba ki moi si aza moto ya aza objet à plaisir na yote. Yo ko wuta bipai monika fille moko boy ozu o ebina ko violer eza malamu te esengeli violence et si la namboka na biso Congo. Docteur Mukwenge azali ko bunda tango nyonso les réparateurs de femmes azali ko bunda tango nyonso de sorte que ali bana ko réparer basi pe ko décrier les camps violence faite à la femme o ba mibali ebele nando ba comprendre on te ma toyi na bango ezali ko comprendre mais to lemba bino te to lobaka tango nyonso moi si azali moto ko pesa li memia o lingi moi si lingaye bo lingani bo yokani mibale bo ke ko sala ba plaisir na bino na ndenge na bino mibale mais exacte que o violer na consentement na yete et sengeli rapport sexuel ezala na consentement to lingi li kamba violence li sous-souté ezala za moi sinon na ndako ce qui osué par force eza viol et lokwana et sengeli et si la et sengeli bo considérer moi si bo memaite na niveau o bo na niveau o bino bo ngi bo memaye alors basi o nyonso bazali baza victime à viol bazala violenté ngala web sa bango toujours ba baisser ma beau côté parce que il y a des femmes qui ont été violentées les lo bazo fongla ça ba ONG na bango ba fongla ça ba ASBL na bango pour conscientiser les femmes o ba se sentaka humiliées que ngana na bo ba violanga non ka soni na miso ba tout non. Prends ton lit et marche ninga na Bible loba telema sala musala kende ba viola ki yo c'est vrai au décria ki ango et sengeli o telema o kende
batu basi bazobunda gouvernement na biso ezobunda de sorte que violence o et si la yo posa victime à viol crier haut et fort aux à la contre la violence faite à la femme. Ezaka kate que ozala ba pe ba viola ki olali pongi na ndako bimarate na zo kasoni, c'est vrai, ça fait mal. Même atanga moi si je me dis ce qui lelo ba violenga eza et lokola mépris et lokola humiliation et lokola oui, mais par après il faut le ba que non, je dois encore avancer. Ce n'est pas la fin du monde. Tozo encourager en côté mais esengeli esi là. Et là comme ça na koloba basi Rachel des fois biso moko pe toza ba naïve hein, toza ba naïve. Nengeka makambozo lekaleka na ba réseaux sociaux et puis a on a Kinshasa par rapport il y a histoire au moins to beta tout temps kombo ezate ba violer yo soit disant ba viola ki yo ozeli après 4 ans 5 ans 6 ans après zo bimisango pour dire que non na boya ki parce que non ce que moni ba sali acte wana par force mbala moko kozela te ke zo ba temps ozeli une semaine ozeli 2 semaines non il faut au crier mbala moko mutu wana bakokanga ye ezala atusho kaka boye mobala yika atusho na volonté na yote OK na justice bakokanga ye juste quand même geste koka ya ko toucher kaka ya pamba eza viol OK ko funda yo kozela ta comme na niveau bo a pénétrer ou quoi selon ma force bongo yo ko luka après une semaine 2 semaines yo ko funda non et singeli au dénoncer tant que acte on est salemi les cas la télévision et pourquoi pas qu'il y ait la justice ou accusé à kende ko répondre na acte ni la justice yango wana ezali mission na biso na mbula. Merci beaucoup maman Diane mais to comme kina ko suki ça bande ko balandi vraiment ezali que vraiment analyse to sangana ki poto télé mais poto lukande nini ya ko défendre droit ya basi alors pour na ko suki ça ezala moi pas sinde na ko tuna motuna oyo ndeko na Diane parce que zapeka na moninga so mo pandisango oyo ou les vendre na place bato bazala violenté ou les vendre na place bato baza victime akofinga bango akofungula vraiment monoko monene pour akofinga bato wana est-ce que vous allez vraiment eloko moko malamu vraiment wana za kibo senzi hein kibo nyama ndeto ba na monoko na biso eza kibo mototé parce que une vraie femme c'est celle-là qui comprend la douleur de l'autre, de son proche, de son ami et pourquoi pas de sa mère. Parce que mère ezaka kate oyo abotio ta maman c'est ma maman ta sœur c'est ma sœur yosko ozo seka ozo fungola mbanga oyo fort ozo caméra na o placer ozo répondre to loba ki ngo fois passer na ba émission ou to koleka pour na ba débat moko to ba discussion moko ya ba réseaux sociaux eza ba débat moko puéril enfantin ba débat moko de ya bas étage yo ozu kilo wana ya kufinga yango mama na yango yo ozana longi lokola ba bota yo na viol maman na bota yo na viol et bon ce qui peut vrai que garçon na ba bota yo na viol maman o abotié à cause se sentir ndenge ni so la fingi mabe. Alors que eza situation oyo président de la République azo bundana ngo kuna na est biso a na Kinshasa to vivre à viol te kende na ngambo ya Nord Kivu kende na ngambo ya Sud Kivu omona lolenge nini basi baza victime à viol pendant ba bébé ba kotambola maman akufili ko la viol. Oui bana belé baza délaissé bana belé baza désespéré parce que ba tout à l'heure kinga ba viola kinga na okina ko sala sur l'autre côté na komo ka soni okomi ko se sentir indigné et tout oli ko avancer souté. Alors, yo moi si yo mopanzi sango tu te dis que yo lutte contre la violence aux awana, tu luttes contre le droit de l'homme et tout, aux autres kilo ya kofinga. To loba ki on a ba réseaux sociaux to telemela ki ye, to za la besoin ya justice à landelaye. La charité bien ordonnée commence par soi-même. Tant que yé aza femme et surtout journaliste, femme ya média, azo fungola munoko na iko, finga ba mama ya est, ko finga ba victime ya viol et sengeli justice na biso, to mona ke changement et salemi e bandana mwasi wana to na tina kotanga komona ete parce que na moi oyo to za tina kotanga babasi ba exception sonité mwasi wana esengeli balandela ye biso to sala ki ba marche to kena ko déposer mémo to kena ko déposer plainte na biso na PGR na procureur de la République procureur général de la République to kena ko déposer déjà to za besoin to mona suivi nango makambo wana ezala palpable biso to mona que justice amboka na biso Congo et que liboso parce que lelo eza mwana mobali nda finga ki biso basi to nga to telema biso nyonso parce que mobali afingi et lelo mo mwasi semblable na biso moko afingi biso esengeli to telema to banda exemple na mwasi wana ya média o afinga ki mwana mobali wana ça sala ngote asala ngote
Merci beaucoup en tout cas. To comme la kosu qui sabande ko balandi. Boza qui vraiment li boako kolanda biso bo sepe l'émission le les qui vraiment analyse au bande ko mi balé ba pandi sango. Diane Walengo la suprême na Rachula Caramel Rachel Chako to salaki. Pour la kolobela bongo ma etali bongo droit ya basi surtout que to la mois de femme de to ko benga ngo mois ya mars ezali mois de femme to le kolobela lisu to ko zongi la pour la ko pesa bino sou ba analyse mo susu. Mais ce qui peut bozana ba préoccupation bozana motuna ba remarque ezali to pe lo ko kolobela ezali. Botuna so ba message car Diane pe azali na chaîne na ye oyo arozila pe ba remarque na bino alors Diane na pona ko suki ça un mot de la fin pe lo la pe chaîne na. Voilà, merci d'abord na yo Rachel, merci na cameraman oyo ayebaki na kozwa biso bilili. Merci na batonyo so bazali kolanda biso na correcteur news, batonyo so bazali kolanda biso na Diane W la Suprême Télévision. Bo kende ko s'abonner massivement, bo s'abonner pe sous na correcteur news bisika o wat bokozo ba analyse bien. Ndenge na loba kaka biso toza wana pona kosunga mboka na biso kende liboso. To koganga kaka émergence na monokote, to singeli to mettre yango pe en pratique et singeli misala emona na bato bazali koleka na ba réseaux sociaux pour la kolobaka ba vinda bango to kolobaka nini biso eza mission na bisoté. Nous c'est pour éduquer la masse, nous c'est pour aider notre pays à avancer. Alors likambo etali mois de la femme na koloba ete droit oyo biso tozali ko défendre ezali même rémunération salariale, même respect o bakoki kopesa mobali tozali ko conscientiser basi tozape na besoin ya dignité ya biso basi et sengeli respect wana ba pesa biso et puis na basi o bazali kolanda biso to yeba ete ekozala cadeau te ekozala o ba pesa biso offre te et sengeli to telema to bunda eza bitumba to bunda déjà mibali balaxi ba limite na bango c'est notre temps levons-nous neka balobi levons-nous pour défendre les droits de femmes, levons-nous pour défendre nos droits, nous sommes des femmes, personne ne viendra défendre nos droits to moni na mboka o je crois ce que kimingate Russie soviétique bilo moi bongo mboka moko boy basi ba fêter le 8 mars oté en tout cas et senga natala na bosani comme mboka mais na journée le 8 mars ba fêter qui ont été disons ba célébrer qui ont été erreur kangama biso toujours ko fêter parce que ce n'est pas une fête ba célébrer qui ont été ba zalaki na bandaku ba kendaki juste ko déposer ba mémo na bango biso tozwa ki temps ya rokende stade ba msupi ba kena baba ba o ba kendaki na babar eza mabe ko melate mais esengeli était tango mela yeba eloko zo sala naza nani toko kanga batu ko melate toko kanga batu monoko te toko kanga ba brasserie te mais bo mela na niveau moko te bo kisa biso basi soni bo mela na niveau na bino ekosala biso kitoko makasi. Merci beaucoup na analyse bo sepela ki vraiment pe sa merci na Dieu le maweja merci na basi nyo surtout o baza ko sala mo sala na bangiza ko monana merci na basi o ba ko kisa mboka na sonité merci na basi surtout ba ko kisa pe biso basi sonité merci na ba pande sango nyo so ya basi o ba ko kisa média na biso en tout cas émission le to dédié on a basi à valeur na basa le coup na basi o ba côté les mangui pour la ko défendre pardon na bango na basi oyo basa ko pesa respect na banzoto na bango bosa le quoi Diane Walengo bosa le quoi Rachula Caramel oyo toza libanda te toza bon ko soutenir mboka ndenge Diane uti ko bongo to ko soutenir basi ne surtout ba ko sala musana bango malamu bisou na basi surtout mais lelo en tout cas ezaka pour na basi. Correcteur News TV, Awande correction, il y a ba news tout. Donc Awande, on assure quoi. Suivez Correcteur News TV. S'abonner massivement. Tu as vu Correcteur News avec Yemoko Rachou, la caramel. Check, c'est pas pareil.